Koya omitungisama te. Nga na nga nde na boye, soki oyo kotoucher nga, na kotoucher yo te, kopese te, na kotoucher mbamo likolo, na kotoucher mbamo ngeleka. Aa na problème ya kokanga ketch, faut 17 personnes baya kosimba ye mpo akanga ketch. Banzembo nde moko ayemba, akoka so koyemba ngo te. Avandelaka kotumbola bato, kotumbola bato, kotinda bato bafinga, kotinda bato baprovoquer. Banda navandaki ya baotindelaka bavideo ya ba ex musicien. Message eza boya: soki omoni musicien nyonso oyo alongwa Wenge, avandi na TV, azwi lisoko na avandi yango na TV, aye komanquer Wera respect, koswana na ye te, korépondre ye mpe te. Donc nabi musicien nyonso alongwa Wenge Maison Mère, Ofuja aleki ye, Mignon Abom aleki ye, Erik Ment aleki ye, nani, Dino Caporeji aleki ye. Soki omoni bango baye kovanda na kiti ya émission, bazolobela concert te, eloko te, baye kaka kocritiquer to kolobela Wera, zwa Paris na Grand Paris, tiela ye, zwa concert ya Couleur Café, tiela ye, festival wana ozwi Adidas Arena, otieli, après ozwi Stade de France, obakiseli likolo, oleki nango. Mais soki omoni ngeleka tindi bato wana, tindelanga, parce que wana ekomi bitumba banzoko. Mpo nga nalobaki yango bien ke nga nde naza boye, tout le monde bayebi, nabandaka bato te. Je sais respecter les uns et les autres, surtout baparent bato, nabandaka bato te. Et puis naotolérer te mwana mobali olongwe na ndako no ye, okomi mwasi lokola nga, ovandeli ngo, bandi omanquer nga respect. Nga Odile oyo nano awa na Poto, awa chambre moko eza kuna.